Bolingo na ngai mpo na yo ebandi deya ekiti, ezokita. Yo kasi, biso nde basi nde tozala boye, biso nde tolinga bakosa biso. Non, lelo omona bongo ke lelo omoni mwasi ya metiki, mais yebake conséquence mpe ezala ekoyela mpe yo moko. Sikoyo oti bakosi yo bongo, mobali aboti yo 4 bana, 5 bana, 6 bana, 7 bana, mondimi kaka akosaka, otambo bokosaka. Te, omoni barelation lelo, barelation mingi, omoni bato bavandaka lelo, bato mosusu bavandaka mpona bana bango. Eza même na mibali. Yango na eza même na mibali. Omo mobali te, soki mwasi akosi ye ka mbala moko, yebaki mobali atika na motema ranki na libela. Tya mwa mwasi atianga na kosa na beginning. Te. Si bana ovanda bongo, bouge lisusu te. Yango na ndo aloba na ebandeli, eza nde koloba na bavérité. Pourquoi? Parce que soki moto wana alingi yo mpona vrai, yaya, aovanda na yo, akoaccepte yo na oyo oza, ozomona. Mais so alingi mpe vrai te, seme kuta akende na ye na ebandeli ke yo apo bovandi na moto wana bane, oyebi combien te osala damage na motema na yo. Yango mwa bato ebele mwa baovanda badépression, mona moto asali ba heart attack mpo lokuta ezalaki ye makasi. Aovanda na mwasi, ma the same time azobima na bato mosusu libanda, at the same time aosala te te na bamibali. Na mibali, biso mibali, yokana soki mwa calm down na biso mobali obi kobima, c'est-à-dire totianga, tofonga parenthèse ya, c'est-à-dire kobima eza sexe, osala sexe libanda. Mais est ce que oyebi ke na soki oke na facteur ya sexe kota mibali, mobali sexe mosusu, mobali akozwa parce que aza na dépression, akozwa sexe? Siko mwasi mpe akoki kozwa sexe. Point biso ezala différent. Parce que bino borecevoirka, biso todonaka. C'est-à-dire moto aza na stress, abimisi yango nyonso, bobimisa stress. Te, biso nde topesaka te. Stress, mosusu aza stress, mosala nini, aya akoti so mwasi, stress. Après Nzambe mpe bozali mpe moke, akesa mobulu libanda, mais ayebiki ate motema na eza koto yo mosusu ezala. Ok, ça veut dire ye kosala yango. Mama na pasteur. Te, eza na bapasteur te, parce que makambo oyo oloba, oyo ozovivre, parce que okoloba eloko te, oyo ozovivre yango te, okosala bongo. Yoka, moi nazwi biso nayebi baréalité, comment monde ezaleli. Moi tozali na monde ke na facteur ya nini, ya sexe na biso mobali, moto mosusu asali apasse rapport sexuel na motu, non parce que na besoin passe nango, mais parce que aza stressé, alinga stress na ye na mibali. Siko po release stress mpona ye ezaka ifo bima olala na mwasi libanda? Non, moi je ne kotia nga te. Te, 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 naoloba kaka, non, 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 naotio te, mais naoloba kaka na ndenge ya exemple. Mosusu eza bato mosusu, vie na bango eza bongo na ndako déjà, ndako eza libeba libeba, otie totie, oye toye, ntango oye toye yango, il va partir. Te, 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 wana eza wrong. Moi je pense eza wrong soki mobali akoraisonne ke kosala bongo ke mpo ya longola stress. Stress, balongola stress na ndenge ebele. Wana bino basi. Te, naoyo tala bino bana mibali, parce que ya moto otia déjà, omoni yango na bi, omoni lokuta. Yo oza mobali. Yango na bi, omoni lokuta. Yango na bi, aza mobali te. Yango na bi te, omoni eza mindset, eya mindset ya mobali. Omoni eza motu nyonso ozo raisonner jo, oraisonne déjà ke nga mpona longola stress, parce que nabemela mwasi na nga na ndako, parce que boye mpona longola stress nanga eza kaka na nafana bima na mwasi libanda. Moi je pense ça, non, non. Écoute mama, yokanisi pourquoi omona, prenons exemple ke bamusicien mingi, bamusicien lelo te, parce que bamusicien ba un peu respectueux, bamusicien na biso mingi ya kalakala, omona bota 5 bana mingi, 50 bana, 60 bana. Toi tu passes mosusu ezalaki andosanga par amour. Eza ndenge ya motu. Ezalaki par amour, donc ezalaki ke awuti musique na stress, bababa aleki bo mwana akangani, ça veut dire Eza bavie na ye déjà, eza bavie na ye nde esali ke abimisi kona mwasi. Mais est ce que oyebi ke psychology motu ya mobali na mwasi travaille ya ndenge moko te? Bino basi, Nzambe acréa bino, tokende soki tokende na ndenge ya création, tozomona lokuta, mais tofungi parenthèse mo sur sexe. Soki ndeti bino mwasi, Nzambe acréa bino mpona ko ba être mo boza soft, boza soft. Biso na création to être mo toa dur, ocomprendre? Toa être mo toza dur, c'est-à-dire biloko mosusu, ntango mosusu bino bozokende yango. na nini bokasanki eza c'est pour l'amour. Mobali akopesa moko l'amour, mobali apesa ngo ntango aza stressé, mais mwasi alinga eloko oyo nakopesa ngo eza kaka mpona moto alingi yango. Mona mobali alobake even alingi na yo, okanisa te ke nalingi yo. Yango mwasi alobi te, nde nakopesa boye eza parce que nalingi yo. C'est-à-dire, il y a des choses différentes, eza deux choses différentes. Omoni ke tant tokende na beginning na biso ya relation, ntango mwasi na mobali bolingana, il faut bozala na vérité, parce que ntango bastress, ntango koexplose, tokeye mpe tozonga epai onomoi teke mwasi na mobali babebani kapa. Mobali azalaki na vie na ye, mama toujours kuna e aza kuna, akutana na tantine Anita. C'est-à-dire, vie biso na bino, Nzambe acréa biso eza deux choses, acréa biso na deux manières différentes. Nayoka mwasi moko alobaki ke bino, ntango Nzambe akelaki mwasi, alalisaki mobali, oyebaka ngo Nzambe alisa mwasi na litoi na e tala tantine bota. Nzambe akela mobali, mwasi azalaki, mwasi mpe azalaki te. Sali makambo Nzambe esa mobali, mwasi mpe ayebi te. C'est-à-dire, toza deux être différent. Oyo ezali ke ntango toza na ko toye mpo tokóma na libala, il faut toyebana koloba na bavérité, toyebana koloba na bavérité, toyebana kovanda, toyebana kominimiser makambo mosusu, toyebana kotolérer babehavior mosusu mpona emema bato te bakóma bato bake babeta na ntina mire. Yango ntango alingaki osika to tolinga te, nalingaki te, tolinga na sika to tolingaka na tolerate lot of things. Ezalaki non parce que oyo naza na lemba to te, ezalaki na nde nayeba ebele, nayeba ebele. Mona abimaka 20 heures so na heure nini, ok, non, vas-y. C'est-à-dire, vie yango wana, so tobandi kokosa emotion, bafacteur moko, bamibali bakomi kotricher. Tomoni bana bakomi 4, mobali aboti 4, 5 bana libanda. Wana eza baretombées ya lokuta. Te, yo opesi yango raison na sens que bon, bino mibali ndenge bozalaka, donc stress mpo moto ozwa olongola stress, maybe mobali mpona ye mpona olongola stress, ye amoni ka mama mwasi. Mais moi je pense kofi koraisonner eloko wana, bon, nayebi te mpona bino mpo folala ndeka yango olongo stress, stress ezonga kaka yango. Omoni, ata omoni bato mosusu, omona ke ata lelo ameli nde masanga, après wana kwiti esili, ozonga toujours kaka na stress, stress wana ezonga. Moi je pense pas eza we oyo mobali okoki ofinki ke mpona longola, mpona bebani na mwasi nanga na ndako, mpona longola stress, funa nini boye. Non, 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 wana eza lokola oza nano na saleté, ozosangisa kaka likolo ya saleté, likolo ya saleté. Ozo aider mpe self na yo te, ozomona ozo aider self na yo te, parce que bino mibali ya moboko ozonaki ok, tobebani, yo omonaka mwasi anini yo, ye nde moto asali mabe. Nzoka faut bino mpe il faut ozonga na réflexion aussi, il faut bana mibali faut bazonga mpe na réflexion, kotala ke non, est ce que eloko nde esalami boye, eloko nini nako nini, surtout so olingi mwasi na yo, ozomona il faut oraisonner mpe, faut ovanda mpe oraisonner. Obi te tobebani, mais bini kotala kaka te partie ya mwasi, parce que mwasi alobelaki nga boye, mpe mwasi asalaki boye, yango apetisaka baplan, ok, nasala ye mifingi na nini. Esala ke même mpe okomi so, ata oza lelo na mwasi wana te, exemple ke boza esu na mwasi wana te, ata okomi na mosusu, okoraisonner te pourquoi eloko boye esalamaki, nabongisaki te. Moi je pense yango mwana balobaka ke mwasi akolaka makasi par rapport ya mobali, parce que mobali aza na time of thinking, aothink te, ana temps think te, aomonaka te, let me just do it, tikaka nsalanga nasala. Mais mwasi ava asala eloko, il faut araisonner ke so nasali après kosala. Naloba te, tikaka naloba te. Totena topose na toyini topose basi oyo na mibali na bandako na bango baraisonnela malembe, toki malembe te, mama, malembe, doucement, doucement. Basi oyo babengana na mibali na bandako wana, so bango mpe baraisonnaka lokola mikolo to baraisonnaka bana mike? Parce que vike basi bakola koleka mibali. Yango nalobi te. Sikoyo na ndenge nini basi bakola? Te, na ndenge biso toza bon, omoni biso nde batangisa biso ye mabe. Ndenge batangisa biso ke mobali aza aza kaka boye mbala moko ya kosala action, mais mwasi avasala action, mwasi araisonnaka makasi. Non. Nga na yebi mwasi araisonna makasi par rapport à mobali. Mobali mamo pas action osali, oza besoin, oza kuna mposa to banda koraisonner raisonner, mais soki ozo raisonner, koaider mpe yo moko. Yoka na biso eloko, mwasi na mobali, c'est-à-dire, ah, engebe. Tokende libanda te, tokende libanda te. Sujet na biso tobanda kolobela nini? Tobanda kolobela, tokende biso libanda sujet, tobanda kolobela kokosa. Ye kokosa. Kokosa na relation. Kokosa na kati ya relation. Kati ya relation. Yango na biso, soki relation na bino ndako obandaki na lokuta, oyo bakebwaka na lokuta, point barre. Relation na biso obandaki na lokuta, ozali na lokuta oyo papa biso avant na Moi, je pense eza mpe fondation te, eza fondation ya bien te oyo moto akobanda nango na relation, lokuta, ezala mwasi, ezala mobali. Moi, je pense eza nini te, mpo basi mpe bakosaka mpe mibali. Bakosaka mingi, basi bakosaka mingi. Te, te, eza te, tokosaka mingi, edépend na individual. Basi mpe bakosa te, po nyonso na beginning no tolobaka ok, beginning, ezala mwasi, ezala mobali, mwa lokuta moko ezalaka parce que yo na eza yo kosa. Nakosa te. Yo na bokosa te. Non, moi nakosa te, ngai biso vérité. Yo na bi à part vérité, oza mpe na eloko moko okosa na ebandeli. Yebisa neti eloko Loba te. Yebi te, yebisana. Te, yo loba, mutu na mutu aloba, mutu na mutu aloba. Moi, je me note témoin na tie pour my God to be my witness. Nayebi te, nayebi te eloko nakosa. I was honest with you. Ouais. Ntango wana oyo tobandi ebandi, obanda osola na ex na yo moko wana ya Congo. Natiza ex na Congo? Yo na bi te, ozalaki na jeune fille, obanda osolola na ye. Yoka, ok. Bon, eza sujet na biso te, mais soki atuni yo mpe onini, osali nini, olobi te yango te. Zela, tokei, totia tot ngai nalongwa Kongo mwa moke na ere nalongwa Kongo, natika kozala na mwasi te na Congo parce que nazalaki mwa moke, nazalaki na bacamarade ya bafille na Congo, ata azalaki na bacamarade. Eza yango needed te. Eza needed te. No, I say it's not needed to talk about. No, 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 wait, wait, wait. That's what I say. That's why. No, that's what no, because yo olakaki jeune fille wana ke okobala ye, you gonna be there, even though olakaki olaka baki, olakaki jeune fille wana. When you came as well, you was talking to the girl, obanda kosolola na fille wana, bobanda kosolola, bobanda kosolola fille wana yebi, et puis na yo mona mpe na Facebook ndenge ozwaka fille wana. So ezalaki deya lokuta, ozomona na ebandelo ezalaki deya lokuta. Tobanda eza bongo te, mais ebandelo mpo ezalaki deya lokuta. Ogetisaki nga wrong. Ngomona nini? Yoka, let me tell something. Yeah, is that, is that still, I'm not thinking, I'm just wanna say, I never lied to my wife, this woman, I never lied to her. Don't be sent here. You know that. Don't be sent. I never, I will put my God to be my witness. I never lied to Don't even put God in I this. put my God. Listen, hold down, hold down, wait, wait, man. Lelo bato bakoma otiala bango God na anything. Ata moto akosaki eloko, ata moto asalaki nini, moya banga neso te, mpo Nzambe akata neso mutu mutu te. Listen, so guys, oh. Natika kosa mwasi na ngai te, nda aza boye, ata boye yango nayebi. Ezalaki na jeune fille na Congo, jeune fille wana tozalaki kokende école moko te, nazalaki na, je pense, cinquième primaire, troisième, quatrième primaire, comme ça. Donc naye mpe na Europe na age ya moke wana, ezalaki moto ozalaki na age ya moke, oye mpe na age ya moke, ezalaki moto andosola na ye. Nazalaki na bato ebele na ndosola, even ata azalaki na friend ebele na ndosola, nazalaki na bafriend ebele, mais ntango nakolo mwasi nanga, nakata tous les Okataki bongo na yo na bi okataki. Nakataki mpe nakataki te. Oyo sikoyo pe lelo apesaka to bacontact naka le jour wana elalei ezala te. Okosolelanga lelo mpo osola motu mosusu. Yo ezalaki na miso oni lelo sikoyo. Yango nalobi te, ye wana bozalaki na bokondaki kosolola te. Te, yango naloba te, yango wana eza deya lokuta. Eza lokuta ndeni? Yo ntango bizelana tokende, yo ntango na konde na ndako lisusu, naseki okenda nini, tozala na mwasi te, otunanga so na mwasi. Natuna eloni. Otunanga te, zali nakoso na ndenge te kotuna te so. Te, natunaki yo. Te. Otunaki aka. Te. Mais nayebaki natunaki, natuna te ndenge nayebaki kozala mwasi te. Nayebi kozalaki na jeune fille moko ozalaki ne, mais ezalaki su te. Oh, natuna te comment mpona konina te. Omoni nga ntango nakoma olingo ya ntango tokoma olinga na ye, nabengani na baleki nyonso pembeni na. Ah babe, tika lokuta. God is my witness. Babe, you was still with girls. You was with girls. Oh, come on, ozalaki too much na ba girls. Ozalaki too much na ba girls. It doesn't matter, bazala nani, bazala nani, ozalaki na too much. Ti ngai nazalaki upset, nalingi lisu te, c'est tout. Mais tina okosa te. Baby, mu nyonso akosaka. That's what I'm just saying, mu nyonso akosa, mais ngai nayoba mabe na sens ke Topose obikela nga na biso akosaki te. Yo soki ebisingaki moto eza akosaka, nabi te, atie nga na tika kosa te. Yo soki okosani. Bebe, eza needed. Eza needed. Eza needed te, yango nabi te. I can't remember. I can't remember. I can't remember. Wait, wait, yango nabi te. That's what I'm just saying. Nsima likosi na biso eya na bongo mwa Nzambe asala biso wana kati. Nsima likosi wana ekobosa makambo tata après ebi makambo nyonso tosalaka, surtout ya mabe, ekenda wana nsima likosi. Yeah, okay. I don't want to talk about it, but I know that makambo nakosa na ebandeli, obviously esi na réparer yango na yo. I already told you. Na ebandeli wana I like this, this, this. I already repair. Eza te ko na line and I keep it. Okay, ebandeli eza bonga moko, moto akotuna boye. You don't wanna say, as you said ke na beginning, yeah, people can lie, mais eza te ke mutu, nga sikoyo nabaki, eza te ke mutu ovanda na mabe, ovanda na lokuta, parce que mo bato mosusu eza relation yango eza lokuta na lokuta, eza moto akomi na nature ya lokuta par rapport moto akosi yo, akosi yo na eloko moko ya mokie na time wana, mais ayebi aye koréparer. Moi, je pense tokoloba te ke people bakosala te. Biso toza na bato nyonso, toza na certain things. Yo nabi te, certain, no, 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 certain things we can lie na quick quick way. Okoba bakotuna oza kote nini, o te naza deya, naokoma déjà, naza mosusu, naza mosusu, oza na wenze, mais oba ete deya naokoma kutu pembe na ndako. Tokosa, toza na balili. Yo na bi, non, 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 naoloba kaka nga na ba in general. I'm saying in general. I'm saying in general, okay? No, but stop doing this. Yes. Yo na bi te, comment nga na sweat te. Yo na bi boye. Na beginning, nga na baboye, na baboye. Na beginning, na nini, na bakokosa mosusu eza ya quick. Moto akosi, mais il faut moto ayebi soki akosa neti wakoba. Ok, nakosa o déjà like na Congo, heure tokende Congo, heure nini, napesa lokuta moko ke nakosa. Heure toke Congo, heure tokomi na nini, na nini, na nini, na ferme na biso oyo place nakenda kotika wana, soki nabi ferme otinda ye mbongo yango oyo place basombaki, natiki wana. Nga soki nake na ferme, nake mpe bandigi ya bandeko na ngai kotala yango, nabi ok, abali oyebake nakosaki.